Voilà, mbote mingi babota banso oyo mesana kolanda magazine Kini Etumba oyo botalaka ya mwana suka bajika Serge Bolo. Lelo nakofongola ba detail na ngai na commune ya Ndjili na route Sekomaf. Mokonzi ya ville ya Kinshasa Gentiny Ngobila Mbaka elongo na ministre na biso Sama Lukonde lelo bazwaki decision ya kobongisa route Sekomaf oyo erumeli na lolenge ya kifurukimbi kifurukibola bola na interview oyo avec ingénieur Sela Kukeba. Oui, bandeko ba bolingo botalaka nzila etumba awa bokomona ezali route sekoma fait petit aime ezali na route oyo abengi dekaze na kote ya dekaze oyo arret dekaze mbala leki ezalaki liziba betesda me mbala oyo bakomi kosala yango kitoko kitoko na bokasi ya gentini ngobila yango tolobaki awa biso na njila etumba tokosaka te sule nzongo awa tokosaka te garçon référence te tedi voka madongo zulu soki toyebi tokosa ezalaka lokuta ruso mafu yango wana bandeko balelaki mingi balelaki mingi tour oyo gentini ngobila azwi mokano ya kobongisa route sokomafa ebonga ndenge bokomona wana ezali route sokomafa na niveau ya quartier 9 na quartier 6 awa tokomi sikoyo oyo obengi na nkombo ya virage ya de casier virage virage oyo ya quartier 8 précisément ezali na route boniface boniface oyo ya kese boniface euta quartier entrée ya njili ndenge yango wana ekei kouta makule ti ekóma na de casier ezali kobongisama ti ekóma na niveau ya ndunga ndunga nde bakobongisa route bandeko bolingo awa tokosaka te mpe tobaka ya solo tedi voka garçon référence Gilles Vasimba star Anjili soki tokosi ezalaka kokosa te ezalaka ya solo botala ndenge route ekomi kitoko route ebongi ebongi bolanda interview oyo ya ndeko na biso Maradona bongisa nzela felicitation mingi mpo tozalaki na nzela te nzela ekufaki hmm. esengo mingi président fati beton esengo mingi mpo na yo Merci. Merci, merci longonya na bakonzi ya mboka pe bakonzi nyonso oyo bakambaka mboka RDC. Longonya population elelaki mingi tour oyo bazwi solution. Awa kutu beveni vangasele yaka na jeep na yo garçon référence okomona makambo eza kitoko. Kobanga lisusu te garçon référence te dit voka ah Guy Fula le noble. Soki olobo banga nzela ebongi, nzela ekomi kitoko. Kobanga lisusu te, tala lolenge makalama ezali. Makambo ezali ya pio bebi na esa kitoko na kitoko awa kitoko kitoko mama kadi gansi ya mama ya swisse awa kitoko ebongi kobangaka na su te o oh, nzili kifurukimbi kifurukibola awa makalami kitoko ebongi nango sikoyo ekomi kitoko na kitoko ya kadi gansia oyebisaka bango nyonso baya madongo zulu boya yango tomisala koloba yefola niaku kifurukimbi kifurukibola ngai na bino tozo continuer pepe tazi wo merci na bino banso bandaki magazine kino etumba nakomi na suka na nga tokabwana mokolo ya lelo oyo epesamaki na mwana suka serge bolo napesaka bambote na bino banso bandaka biso a partir ya libanda mboka sule nzongo mbote na pepe tazi mbote na madongo zulu mbote na yo na bino banso bandaka mwana suka bajika na bakaki ah yefola niaku munungeri sarkia mbote nga na bino à la prochaine nakei.